kolala kolamuka eza bitidite nkolo akobundela biso kolo aza malamu libanga monene etelemeli biso tokolongola ngo kaka na kombo na Yesu kolala kolamuka eza bitidite bapasi tozomona lelo bana Israël bamona yango me balongaki yango po balandaki ba instruction nzambe apesaki Moïse ozali bongo na Sentinelle TV na petit déjeuner kolala kolamuka eza bitidite kolo akobundela biso kolala kolamuka eza bitidite esika mayela moto suki nde esika nzambe abandaka Congolais tika kolela bana diaspora botika kolela nzambe akobundela biso mpe akolongisa biso nzambe akosala ya minene qui est-il Kabila, qui est-il Semko, rassemblement devant Dieu, qui est-il Roubewa, les Rwandais, l'occupation rwandaise au Congo ougandaise, bokokelo komokote liboso yabana na nzambe. Menguna ya Congo, bandoki ya famille ya quartier na yo, baza mabele ya pamba. Milimo ya maladi, ya pauvreté, ya bozangi, eza mabele ya pamba. Milimo ya blocage, mabele ya pamba. Tozali bongo en direct ya Sentinelle TV. Bango banani, bakokoka pe nini, banguna na biso ya Congo bakoya na nzela moko bakozoka na nzela sambo eza maloba na nzambe sepela deja zala ya kosepela bina malembe po nzambe akodelivre yo ata balatisi yo masque de vieillard, masque de vieillesse, masque de vieillard. Nzamba olongisa yo au délivrer yo. Mwana Congo kobanga eloko moko te. Yesu akobundela biso ane oyo. Na badose nyonso banguna batelemeli yo nzambe akobundela yo. Bitumba tozala ngo totia nzambe liboso po tolonga. Bonimela ngai sa Yesu tokokelo te. Nzambe abundela yo na mikakatano zoleka nango. Sokolo taka ba mari de nuit, femme de nuit, bazo bundisa na butu nzamba délivrer yo. Makila ma Yesu e purifié corps, âme, esprit na yo. Makila ma Yesu e batela yo na butu pe na moi. Soko na dossier na tribunal, nzamba longisa yo. Soko c'est la ba lettre kitoko orozwango, nzamba bundela yo alongisa yo. Nzamba za molongi na nyonso. Confusion ekokota na kaya banguna na biso soki tozotambola na nzambe. Soki totie nzambe liboso ya bitumba na biso akolongisa biso. Kolala kolamuka eza bitidite. Sokola muki na tongo kumisa nzambe netola ezala na kondima kozotambola na nzambe. Nazobetela bino masaponge te me nazobisa bino oyo nga na viva. Yesu aza capable ko délivrer yo. Nzambe apambola, nzamba bundela biso po aza capable ya ko délivrer ba vie na biso, bandako na biso na makambo nyonso ezoleka na bomoi na biso.
donc ko lala ko la mukeza bitidité et sengé na bino boye ba nazo de tanga na psaume 1 banana 1 ti na 6 balobi. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur le chemin des pécheurs et qui ne s'assied pas sur le banc de moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui médite sa loi jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un cours d'eau qui donne son fruit en son temps et dont le feuillage ne se fléchit pas. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi de méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas ni pour les jours de jugement, ni les pécheurs dans la communauté des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la perdition. Balobi esengo na moto oyo atelemeka te esika bato bazosala mabe ba méchant bazali avandaka te esika azwaka plaisir te na komona moto azosouffrir mais avandaka pe mesa moko te na batioli parce que bato ya misala mabe baumelaka te liboso ya baensemble ya nzambe. Bato na misala mabe bato baza envoûté baumelaka te esika molimo na nzambe ezali. Bakoki kotia songi bapanzi bato après bango mo bakokoka fonction ya nzambe te bakokima. Na l'église botalaka bato ya misala mabe nde bawelela nana ko soutenir atie musapi après akimi. Donc soki lelo bozali na église bozala bato bomoni mutu moko musala ne ko funda ko luka ba raison ko lela ko écarter bato, c'est l'œuvre du diable. Ayaka bongo apanzi sima ye moko pe akimine pour musala sila, mais musala na nzambe ekufaka te. Musala na nzambe mutako panza ngote. Alors bana na nzambe na ina bisabino ke soki na bitumbo tozo bunda na Congo totie nzambe liboso te tolonga te. Bitumba tozana na Congo ezali contre ba sataniste, ezali contre ordre national ya monde des ténèbres, ezali contre new age oyo batie ba konzi na mboka pote ba sala mabe ba nyokolo bato ba boma bato. Tala mutu loko ya Kabila sori na ye moko azan déjà na plus de 18 millions de Congolais ya bomi, c'est-à-dire azan déjà na kati ya misala mabe. Alors eloko ni azo sala yango bomona mikolo yo mission ya monene yali ko sambwisa ba pasteur ko futa bango kanyoka lera ofuto mbongo ye moko a publier yango ebisi batune ba publier ba sambwisi ko zumbongo au perdre crédibilité na yo. Objectif na bango ezani batu bandimela sous église te ba congolais ba luka lobi ko pa nzambe te. Bamona même ba pasteur ba toza ko sambela pasteur ba bandaki bien na yepe ba sombi na yepe boy na boy. Alors musala na bango ngwa ba koti na église ba détruire l'église ko somba ba pasteur ko exposer bango po ba bebisa ko ndima na bino bo se confier susu na basali na nzambe te. Et pourtant Bible lobi confie-toi à l'Éternel tu réussiras. Basali na nzambe mutatie bango. C'est vrai, il y a solo baali, il y a mabe baali, mais il y a vrai pe bazali. Congolais na ngongo ba pasteur nyonso ba sombi bangote. Et ça na ba pasteur musu bazo continuer côté à Samumalam. Et ça ba pasteur musu aza na pasi, mais aboyi mbongo, aboyi ko travailler na banguna. Botala objectif na bango ezani. Ezali ko corrompre bango pe ko exposer bango. Tala pasteur lokola Diani Les. Denis Les c'était mais Diani pour akoma PD un muyibi tale longine nenge komi azotia choko eboyi nzoto eboyi elongi komi lokola muto aziki mais azo continue koleka na TV. Kabila approchaki ye apesi mbongo exposé balekisa Denis Lesi na TV muyibi na teni ya ba prisonnier eleka na TV na journal batie na boloko.
Tout simplement pour aller. C'est-à-dire, bah, bomi message na ye, bah, ridiculiser ye, a koki koloba suli kamoumuto ayokate. Mais là, abimi na prison, a senga peu pardon te, a se justifia, a zo continue bouzoba, a tie Tchoko, Tchoko zo simbete, nani a repese conseil. Même moi, si même bande connaît, beaucoup repese conseil te. Jenny les kutu, Dieni. Bobenga yeso Denis les cité, mais bobenga ge Jenny les po, aza PD. Un pasteur PD, un pasteur formation, un pasteur voleur. Mais azo le Canadiens veut ça la publicité, qu'on peut ça la prophétie. Alors, et ko lobake tozali na ba pasteur, ba ko sa ba bandaki malamu, mais lelo Satan a somi bango. Zwa mutu lokola walo mutsenga. Walo mutsenga biso tule to koli to ayaki so ndundo azoleka, oboki masoi. Ba élevé premier ndundu ya pasteur ayana maikili poto na basala minene akomi kotama na ba jeep, mais olé apesa nzambe merci te non amisomba mi lelo mutu akabila. Lelo mutu akabila pe asimbikisi. Tout simplement pour nani, pour objectif à Satan et ali bondi me la soit à pasteur mon côté. Na olobani na mutomboka lombo. Mutomboka lombo le biso za ina Kinshasa un grand prédicateur. Azako teleme la ba miracle. Alobi nzamba tinda ye po atongate. Mais lelo oyo mutomboka lombo ya ministère amen akomi ko bimisa batmi selekete soko tunye wapi verset biblique oyo tomoni Yesu abimisi mutu muselekete abimisi mutu nyoka abimisi na libumu bien na nzoto wa mutu tomoni yango te. Lelo azotonga temple monene na Kinshasa mbongo azwa ya ba franc-maçon. Siko yebisanga batu tuo balandaka ba mutombo ba olangi ba nani ba Pascal Mukuna batu wana nyoso tu ba kokendaka wapi boke eli felo puisque bozolanda basali na nzamba lokuta. Alors na komba oyo nzamba bimiseli biso Kabila atieli biso ye wana po atala motema na biso bazoba bakosombama baoba amayele bakopesa likia na nzambe. Oza combattant oza mwana Congo bitumba oyo tokobundango na nzamba ba noir te na nzamba Mahomet te tokobundango na Yesu Kristo oyo azali nzambe ya Simon Kimbangu. Bato ebele bakoselaka Simon Kimbangu makambo. Simon Kimbangu azalaki un vrai prophète ya nzambe atatola Yesu. Alors église Simon Kimbangu atikaki ezalaki église de Jésus-Christ au Congo. Ezalaka kintualité. Ezalaka kimbangisme te. Kimbangisme eza idéologie ya badiangenda oyo bazali bana ya noko ya Simon Kimbangu po Simon Kimbangu abotaka te. Alors boyebi na biso ba Congo soki noko akufi neve fa bala mwana na ye. Même muto alatali puta o bakimbangiste batiaka photo eza photo ya papa Simon Kimbangu te batuna badiangenda photo wana eza nani. Botuna bakolo histoire ba yebisa bino. C'est-à-dire na bitumba tozobunda muto akolongisa biso eza nzambe. Bana Israël na Bible Moïse wapi bazali koloba nzambe alobi nini Moïse tuna nzambe toluka nzambe tokozwa délivrance na Congo. Tobunda nzambe azala liboso a délivrer biso. Soki te problème na biso tozobunda na ba franc-maçon, tozobunda na clique ya ba démon, clique ya ba ndoki, ba yewana po ba boma ba chrétien ebele pe ba nyokola ba biso ba chrétien. Et c'est bien na oye ba ke batu ya Bible, batu ba koma Bible c'était des noirs, Jésus azaki noir et biso ba congolais ba bantu, biso nde ba vrai ba juif. Botu na batu basala ba analyse ba recherche ba website bino le lezo za obomba te kende kala na Google beta de noirs de bantu ou noirs congolais de vrais juifs ekobimela yo bazonyo ko la biso poto za na semence abonzambe kanisa discours à Léopold II alobaini abibo kende kote ya bango nzambe te bayebi nzambe ba belge bayebi ke toyebi nzambe. Mais ba belge bazwa Bible ba utilizango mabe ndenge lelo pasteur ya Tony Fernando ou bien pasteur Songolo azo utiliser Bible ne mabe pour na koyiba ko détruire pe ba famille. Alors esene na biso to ye babiloko wana ke nzamba nzambe na biso azanzambo abatelaka azanzambo atombolaka mais akobundela biso akotambola na biso akozala na biso. Alors tangu yozo bondela
rappelaka na nzambe ke nzambe alobi ete bajiste bakoumela liboso na nzambe. Pasteur kolela te so moni bato bazwa na église bazokima mingi bazokima po baeki omeka yo mingi bazokima po bana bonzambe te baza na makambo ya mabe yango bondelaka nzambe atalisa ko makambo. Omoni na kati ya église ya poto toana problème makasi likolo ya doctrine. Mutu na mutu auti na doctrine na ye soko lingi église ya poto esimbe za malamu balisa doctrine moko nyonso za kitoko eza ndenge moko eza malamu. Foko yebisaka na nzambe abundela biso, nzambe atambola na biso, nzambe alongisa biso, nzambe azala mobateli na biso, ekozala kitoko mingi, ekozala malamu mingi. Po nzambe azali nzambe na bomoyo, azali nzambe malamu, aza mobateli malamu, aza musungi na kokamwa, aumelaka te, aza bien. Milima blocage na misala na biso eza mabele ya pamba. Kobanga jamais ndoki ya pamba. Baza banani. Mabele ya pamba. Banguna na yo. Bandoki ya famille na yo. Bakoya nzela moko bazonga nzela sambo. Koyo za nzambe. Oza mwana na nzambe. Tobeta milolo po tozotambola na nzambe. Tobeta maboko po nzambe aza mokonzi na biso. Ata balati so elongi ya chimpanzé. Babi okobala te bapakola solo mabe soko leki solo kopola. Makila ma yeso purifier bo moina yo. Elongolo ba solo wana na nzoto. Elongola yo botutu. Elongolo masque de vieillas et de vieillards. Balati sa ba masque okoma lokola vieillard, okoma na vieillesse. Masque wana fwe kweya. Po nzambe azana pona kobundela biso. Bana na Congo, makambozoka na Congo, soki to comprendre makambo na webisa bino, to tie nyonso na maboko ya nzambe, to tie prière, nzambe akobundela biso. Banda webisa na nzambe ya Israel abundela yo. Makambo nyonso tozoleka nango tosengaka na nzambe abundela biso. Soki bato bazoseka yo, soki bazobundisa yo, soki ozotambola na nzambe. Soki omoni bato bazosala ba déception, bazodecevoir yo, bakanisi bazodecevoir yo, nzoka bazobundisa nzambe. Zala makasi, croire na kombo na Yesu Kristo, nzambe akobatela yo. Bande kwa Paris bozobenganga mingi. Nazo bongama bientôt na koya na Paris po tozwa siko salle po tokutana na salle kitoko ezala bien calamité na opesa bino adresse bozala branché na kotindela tina bino ba adresse sika nyonso boyali po tokutana na salle. Nzambe azwa lokumu abundela biso po aza nzambe malamu. Donc tolobi bitumba toza nango ezosenga nzambe abundela biso. Bitumunga oyo tokolonga ngo teo na combat. Combat mais avec Jésus. Combat avec Dieu. Combat avec le créateur de l'univers. Soki to sali combat sans Nzambe, to tourner na rond-point. Bana Israël, babelelaki Moïse. Bana Israël, biso to sali combien d'années? To sali kaka 120 ans il y a esclavagisme. Mais mboko tozali Angleterre, ça a 400 ans d'esclavagisme. Ba se libéra. Ba américain ba se libéra. Ba français ba se libéra. Toza mboka liboso. Ba kangabiso l'esclavagisme était. Mais nzambe ya nzambe wakela likolo na nse soki to l'église, soki to bondelier. Akosala. Objectif à Satan ya nini? Bo croire sous na ba pasteur te.
yango omoni mikolo na ba Facebook na ba YouTube masoloka ya ba pasteur ne bosa ba ventile ezani yali ba tali sabino ke ba pasteur basi ba sombami ba passer ba na tina te boluka banganga boluka bani tangu tozaki kokola totiko mona ba video ya banganga te to mona lelo ba video ya banganga ba olega na ba video na ba YouTube azolo ba pe anganga akepe na cimetière asimino ala na cimetière tangu akaliza ko sala mate mais lelo ki nganga komi a vis-à-vis et lelo omona bandoki tout ba disait des aventures au bazauta la misape ba tomna l'église ba pasteur ba diacre ba prophète ba epona nini ba sala ba dégâts l'église et lembisa bino bonzambe bomona ke ba pasteur a solo bazate mais bato bazolanda biso na Sentinelle TV nazana ba témoignage belé parce que ngai principe nous a pesanga na tiaka témoignage te na bondela epona muto abiki ngam na sali monte c'est Dieu ba te belé à travers Sentinelle TV bazu lobiko ba sœur ba frère boyebi mais nga na tiaka témoignage so muto azalaki na mokili ayeba kinza bete abongwami alaki ndumba bongwami wana misala molimo santo mais batu boni babiki kaka na téléphone kobondela na téléphone batu boni ebele c'est-à-dire que Moussala Nzambe est sur le miracle été mais Moussala Nzambe est allé sur na rolobelango dimanche oyo Nazareth manifesto Jésus a ken na Nazareth et sika kola a fongoli Bible atangi Esaïe 61:3 a dit l'esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour rendre les captifs free pour annoncer une bonne nouvelle. C'est ça, bon Nzambe. Ko aider ba pauvre, ba opprimé. Lelo combien de batba na poto awa, bazani pesa ola la église ya poto ezo sunga bangote. Or eza musala na so pasteur. Combien de batu lelo bazo futela na ndako ba pasteur et pourtant pasteur fois zo monimi a Bombay. Combien de batu bazangi ba avocat mais assemble dans l'église pasteur aza même pas na un likuta au PC pour que nous fout avocat. Or eza misala l'église. Ba Ronaldo joueur ya football a 300 000 euros atindeli équipe au ya Brésil batu bakufaki. Tout le monde ba joueur a wazui salaire ne mobimba pesi ba bola. Mais ba pasteur na l'église ba yebi charité te, ba yebi ko sunga ba bola te, ba yebi ko encadrer batu te, ba yebi ko kabate. Mais bino bozolanda batande mwa. Yango na ndeko nanga bitumba tozana ngo eza bitumba muto akobundela biso olongisa biso eza nzambe. Oyo ebaka soko yebi nzambe, nzambe akolongisa yo, nzambe akobundisa yo, nzambe akopesa makasi, pe nzambe akotambola yo, esika nyonso yo kokende bato bakobanga yo, bakoyeba kotambola na nzambe. Nzambe nde muto akobundela biso. Loba nyonso bakoloba pona yo. Ba finga yo ba critiquer yo soko zo tamola na nzambe fo bato ba kima yo bato ba détruire yo bato ba loba mabe na yo atola kisi bango bolamu ba kosala mabe Bible lobi bato ya misala mabe ba umbela kana ba ensemble de diété et oui ba na misala na bango biso tant to bani musala nzambe to moni makambo ebele bato bonya zo bengo passer nzambe mutaloba ki nzambe mutatini ngai mais mutu wana pusani ka pembe no lera moni moto zo bima ka pembe na yo mutu nzamba tindaki aparati mbam eza na Manchester eza na un peu partout na tamboli na 4 continents côté ya Sao Malambo na moni bato ba yaki ba nzambe mutatinda bango mais après ba kimi pona nini bozana bo moko te alobi tumba tozo kenango soki nzamba zate eza passe poto longa pona liboso na biso tozana bandoki nzamba bundela biso. Milimo wa maladi, milimo wa blocage, na misala na yo, eza mabele ya pamba. Bango banani, mabele ya pamba.
Mm.